Bazo samba wana ba uma feza na ba. Ba passeport congolais. Si ko to senga identité to memi problème. Yo Moïse, hôtel et la loi yo nani. Maman na yo Moïse. Maman na yo Moïse, yo bomi tatuka diombo. Papa, wala kuto sali ba fanta, bole ba tatuka diombo pe bloko mususu, ba kota ki politique na autoroute. Babilo ko biso to ba révolutionnaire, biso to yebi bato yo. Biso to ba na fumu kimbangu, biso to ba mvuluzi. Biso ba bimisa biso na esprit. Tola la nzala, to so mbonga mutute, mais na lobaka chaque jour na Yannick Wenge. Na na futa biso mbongo. Botika ko manipule bango, bokabola bango na président na bango te. Bozo bomba bango nzala de plus en plus. Bino na bandaku na bino bozo na ba provision. Bozo na ba provision ba carolate, ba tenovate, bozo tsa ba choko. Peuple wana zaki ma ya komela, zaki na courant. Émission ba Congolais pour ba Congolais news ya mboka ebandi news ya Congo ezali émission na bino boza ebele partout dans le monde entier kota l'émission na biso kimia ya kolo Yesu Kristu masia ingela oba famille mabino boza ebele na monde entier botala na France na États-Unis na Chine boza na Inde botala émission pourquoi pas awa na kati Afrika ya ngele bozali na Pretoria na Durban na Cape Town boza pe Kinshasa pourquoi pas Matadi bozali na Goma na Est ya mboka na biso bochaka télévision botala émission biso news ya mboka news ya Congo et ça représenté par Wabino moto atona ki bonzambe tata congolais mama congolais comme na ngai Yannick Wenge nazani de kona bino congolais ona yaka poto solola makambo lekaka na mboka na biso na mbaka congolais na rapenga moko melelo na mbi pona bino les gars combattants pati nzoko to solola makambo zo leka na mboka na biso Congo. Mesdames, mesdemoiselles et messieurs, merci na mama Adel Yombo mama ndima kovana na baboka ma ba otise ba trizomi bana bazanga tina meya vanda na bango pe alesaka bango na association na e tukanga itubidi pourquoi pas na ensemble pour une nouvelle république ya président ndala ensemble Moïse Katumbe yiba ko tukomuna na mbaka mama de Bena personnellement malobela kango Moïse Katumbe yibi komba batu lelo ensemble pour une nouvelle république mokolo na ndala azara na Belgique. Mesdames, mesdemoiselles et messieurs, nous avons parti encore les combattants tous sur la mamboka. Kimia et Ingela Mabota Mabino. Les gars combattants na pesio mbote. Bonne santé. Ouais, santé Zamabe, visa bien Yannick Wenge motatuna na bonzambe. Marge kaka tozo kufela kaka bawa biso bandeko mais nzamba zo batela biso bamvuluzi, biso bana papa kimpa vita, biso bana ya fumu kimbangu nzamba zo protéger biso parce que o tozo sala ezeloko nzambe emoka loba même na Bible. Mwana nyoso fotele mabundela mabele na yo yango moni bangunya bakolonga biso tamukete bakolonga taba meka taba sac dans plafond na biso ba plafond za na niveau moko ba kokate taka bana mvuluzi. OK, merci beaucoup bana mvuluzi to tu komona lisusu après kobima na prison 2000 ndonga la paraît-il a violé banini ba vidéos circuler sur ba réseaux sociaux mona mora muke tantôt la uniforme tantôt la tibo waza muke waza mukolo a te présenter diplôme d'état waza 14 ans toujours rarement bébélé pourquoi 2000 ndonga la kaka ko violer kaka ko violer mais Yannick Wenge ba to ebite so eza ba kisi ba soka violer to yeba tutika justice sala na musala to yeba ngo po to zana to loba ilango lisusu alors tout le canon justice sambisa na nous on moni pe fo yeba bana mboka ba komi manipuler na étranger étranger ba komi ko manipuler ba bebi sa réputation bana mboka ba komi ko futra ba mbongo lobi ba ko pe photo ya Yannick etala Yannick Wenge alors to ça déjà non na yoy soki toki nous ya mwana mboka to bomba nanu to sala analyse nanu tout le ke uteli wapi alors soki eza pe ya solo medium ndongana na ebite papa langa soki eza bakisi soki pe eza nini ozolanda soki eza solo na kopupola ye soki eza solo na kopupola ye na kotika ye te attaque sareki na obeta ye vraiment esika fanda komona ke non parti nzoka betinga vraiment soki eza baétranger na yebi ke mikolo moto azotrike bana mboka eza Moïse solo mikolo ezaye soranyo na la tina pa koyeba communauté et la venturier un étranger zambien papa Jif ala ta sous-vêtement te aventurier à Moïse banda kuto afanda na katanga banda ko bata inachevé yazo pakola ba couleur atikala ko omoni ba étranger ba maele obika batonge loko mona Congo te basombe loko te po babike mabelo neza ya bango te ba yebiki un jour mabele ko ganga mabele bandi ko ganga
mabele bandi koganga nazo so bétranger sika baza bandi kolela ba uberwa ba Boizi Nyakura ba oba Bisengemani oba Francis Kalombo ba Jacques Ndala oba bandi kolela mabele ya Fumuki Mbangwe bandi koganga mabele ya Etienne Tshisekedi bandi koganga mabele ya Mobutu bandi koganga ya Lumumba bandi koganga yango moni nazo bisayo bétranger na biso bala mboka bozala prudent. Bozala prida bétranger ba mbongo ba yiba pendant 20 ans na terre mbongo wana yokende te bandi kopesa bana mboka baba na kobebisa réputation ya ba politicien bana mboka alors na zo bisa pe ba politicien botika ko tchachoko ezo faiblir choko zo faiblir ezo faiblir bango bazo kima moi moyeba kota la balabala ezate moyeba répondre bétranger zate po choko fo ba fanda kana ndaku bazo bange kobeta choko comme ça mutu bogari te affaiblir ande po ya mutu oza sous la force te bantikor elembi yo totika choko ba jeune congolais totika kolala na babar mutu alala batonga ndaku po mutu alalaka tomelaka pe mwa miliki bolingi kaka bière mai amelaka te congolais ata miliko mai amelaka lisusu te place on peut s'attabler au rolia pour une bière et comment mutu ba pomono na bar jeune ya na période amazo te pesa nga bière kanga na journée na zanzala na ta na journée nge ezarela bolingi bar yango moni ba étranger ba créer biso ba bar rebelle pour ba faiblir jeunesse 2 millions comme étrangers oh ba beti biso so tali ba pasteur rebelle na Congo c'est 100% il y a 80% ya ni wenge baza ba étranger tala ba église ba faiblir biso. Mais l'église soit ba créer sur la Congo, jamais au moins étranger qui est dans l'église. Jamais au moins monde dans une église. Quand ba congolais, ba faiblir biso, allez ba mboka ba yiba mboka, ba bomba kamso na ba poison, allez biso ba tongeli biso ba barka na l'église. Richesse ba eli biso la Congo, des richesses la Congo, bar l'église. Ceux qui bar compenser aux congolais bazo financer. Bazo financer pas étranger. Bazo faibli koto bazo boma biso kuna bazo te biso ko bomeza mabe mais bango na se bazo boma tala niveau ba eli biso alors jeunesse boza la prudent jeunesse bo bimana na l'église to bimana na l'église to bimana na babar to mela rapena no mai na miliki to la rapena na ba palais excès musique kana babar makeba ngame kana ba nous bozo ebate bazo boma bino bazo boma bino na ba poison et koso akufi na corona te tobi mana na babar to tika kolala na babar obika ba jeune bango na babar jeune amela meli vont matika na bar na tongo ye wana bimiti tongo. Ok, merci beaucoup les gars, combattants, très bien répondu. Tu peux dans le solo, il y a Ndeko Daniel Safol, qui loi wana soki kaka et komi na parlement. La bisio député akoya nango pour le ting pour le bako liaye bako silisa bako finish ya lobaki pachaki mena a couper soki loane koti bakata lobona. Député ting non qui déjà le bien ça déjà na danger azobanga bazo menacer kobanga le côté biso to kobanga sabango yoza mabelo za mwana mboka le père de mère étranger ko lengi saote ba baza manipuler na étranger so de imbécile ba idiot ba Daniel Safu ba yuma ba toro. Un imbécile. Il y a une chose Daniel Safo si kozali tala photo à moi si na yo tala photo à moi na ti ozobima ka tala photo à moi si tala photo à moi na okobima po zongite okobima po zongite na ebite cimetière ni to kokuno na métropole to la kimbantseke to ya wapi to ebite pona cimetière to kokunda yo po yonde to zokunda yo okobangisa mutu te biso to kobangisa yo alors ba député soki bino bozo banga ka étranger bozo makambu na bango bobenga biso ya niki wenga zala bo pesa biso to kobeta bango biso to kobanga bango te po biso ti to yebi bango to banda révolution va bango bakota makambo yo to banda bitumba oyo ava lelo bango bakoma ba politicien biso lelo to pesi batu gu kelelo bakoma ba chroniqueur ya ba politique tango biso to banda kango na Etienne Tshisekedi bango balala pongia ba bébé biso to bunina Hippolyte Kanambe Kabila must go Kabila kei to bunina ba Moïse ba sora ba yawa to take bango ba kamera to bundi kamera okota prison to tie kamera na prison pe to lobi yango lelo
que Moïse n'est pas na deux chemins, liwa to prison, okokima te partout okima to Holanda yo. J'ai fait plaisir qu'on a raté. Bana Egypte nazo bisa yo kingu zala prida batu wana bazo linga baboma yo. Kingu zala prida Moïse a chembongo babare yo. Mais vous azo batela yo. Bana katanga oyo babenga ba dorjil katanga ba katange to tele malokola moto moko. To butir bangunya oyo libande ya mboka na biso. Et bazati na ba petit peuple. Bino bozo mona ka ba politicien. Tira ba petit peuple ba infiltra biso. Bazo boma. Baromi ko sala ba réunion ya kuku na butu. Ba étranger baromi ko sala ba réunion na butu na ba petit peuple. Baromi ko pesa ba mbongo, baromi ko boma na biso jeunesse. Totika disation ko lala na babar. Totika disation ko melaka masanga. Totika disation ya basi ya l'église, ba infiltrer biso na l'église. Ba créer biso ba église. Yo moni makambo ba kokango te mukunya mekaki yango. Oyoka ka lisusu. Kwani Vak oh nazo biso vako ba kokokate ya ndiki wengo za vak na biso. Révolution ba kokokango te. Ba yaki nango ba kota ke révolution autoroute. Bango na babimi. Batike na biso nzela oyo eza nga pati nzoko biso to bani makambo bango ba kokoka yango te. La sacrifice ba pakafeli bakenda. Ba butu bakenda, ba jipe bakenda. Ba rosi bakenda. Siko bango bazo pouvoir batikelanga na la poso ngando. Yani poso kotaka te. Prison si na kendango, soko kufa si na kufa. Alors mutunyo faza une émotion contre Moïse ozo banga koloba benga ya niki wenge. Yebisa pati nzoko makambe zabo ebete yango. Moïse a fouti sa biso mbongo na Zambia, kanga ba traque etake Zambien. Hippolyte Kagame Rwandais na Congo. Aiko commissaire gouverneur. Lelo lingaza la président, imbécile, un idiot. Maman na yo Moïse. oh sorry ma mission to finga raté na moni combatto comme na kama. Mais na biso bato ba saka na biso. To na mbonga na biso to yambi bino teke bandeko to fanda. Lelo bolingi boko même na Amérique so ke po comme président aux États-Unis. Faut bota man États-Unis, même petit to zali. Siko biso ça problème nini? Problème nini? Bala mboka ba comme na besoin siko ba batela mabele na bango. Bino be étranger pour manipuler biso. Pour besoin d'un système de division. Besoin manipuler jeunesse. Abo kolinga mo mboka na président Fachi. Azande ko na biso. Besoin manipuler jeunesse ba linga Fachi te. Tel niveau d'étranger besoin na mboka na biso. Et alors besoin kabolola tata na mama na yo. Pour Félix aza tata na biso. Bino besoin kabola biso na makila na biso ndenge nini. Besoin manipuler jeunesse. Besoin pesa biso mbongo. Nzamba pesi biso mwana mboka. Mais besoin linga boka bolena jeunesse. Na ndenge nini? O eza tango o photo za la prudent. Ba comprendre que Fatia sa mwana mboka. Aliga zoke nango azala ligo kya bongisa mboka na ye. Identité bo kitabo mata identité. Toi ba mboka o totambola ka na passeport. Identité yebanité. Zimbabwe zotambola na passeport congolais. Nigeria azotambola passeport congolais, Camerounais azotambola passeport congolais, Béninois ba français, ba sud partout ba azotambola passeport congolais. Identité et humanité. Identité congolais comme passeport. Mais passeport à partout de tout le monde. Ba ivoirien, ba sénégalais. Passeport congolais toujours. Bazo samba wana ba uma feza na ba. Ba passeport congolais. Si vous avez une identité, tu as un problème. Yo Moïse, hôtel et la loi, yo nani. Maman na yo Moïse. Maman na yo Moïse. Yo bomi tatuka diombo. Papa, wala kuto sali ba fanta. Bole ba tatuka diombo pe bloko mususu. Ba kota ki politique na autoroute. Babilo ko biso to ba révolutionnaire. Biso to yebi bato yo. Biso to ba na fumu kimbangu. Biso to ba mvuluzi. Biso ba bimisa biso na esprit. Tola la nzala, tozo mbonga mutute, mais na lobaka chaque jour na Yannick Wenge. Na la futa biso mbongo. Na longo sa benga biso Yannick lelo, o yenzoko neni na tinero $200. Yo mwana mboko zo bundela pona jeunesse. Ozo na musa jeunesse tongo pourquoi? Na longo sa lobela. No finga ka facha ba noti de bako. Ozo landa. Mais soki na bandi ko finga fachi, o mona ba bandi ko benga. Na ko finga fachi te, mama na yo. Na ko finga fachi ta oh, ande ko na ngai.
Voilà, c'est mon père. Bazo a un système de division pour mieux régner. Bazo lingaba kabola biso la mona mboka pour étranger bazo couloir. Ya kokota ba manipuler biso pendant 18 ans bazo mabela mboka. Batiki biso ba jena matolo. Batiki biso ba jena ba sécurité. Ba jena otaka ba sirage, ba ndenoso ba si bandumba, ba fasi kalombo bazo ke teka ba ndenoso ba si na Brazzaville et pas ba politicien Brazzaville. Lelo ba koma ko so ba si congolaise, ba koma lokola ba business na bango. Ko ke no teka ba ngona ba politicien Angola, ko ke no teka ba ngona ba Rwanda. Lelo ba yela ki biso ngwana, lelo nzamba pesi biso mwana mboka. Lelo ba komi ko manipuler jeunesse, boka bola biso na Félix. Boko kabola biso te. Eloko nyoso babundisaka, ezelo kwa nzambi. Jamais babambaka libanga na nzeto emetelisaka manga te. Lolenga baso bundisaka fachi bayebi kaze ya nzambe. Boko boma ba conseil na ye nyoso be fachi boko boma ete. Wana mbekati. Fachi ya nzambe. Toko omana turo. Lokola bo manipule bana mibali. Turo tope sa pouvoir na basi. Obiga boko manipule bana basi te. Ndokia moi c'est foki ndokia. Ça pouvoir après Fati bo pesa mama. Mikolo na lamba bazaïba. Fola zo libera bazaïba na lamba yi. Après Fati tozo c'est na IDP to pe c'est pouvoir. Fo bazaïba benga ngai, bazaïba benga ngana aba na olamba yi. OK. Yena odijembo après Fati. Pour la bana basi to moni azana asoya déjà babe. Pela zo za bazaïba soki beba meki sala partie no to soutenir yo. Na présent Fati au soutenir yo. O amona mboko le père des mères. Ba Fati wana c'est souté. Ça bien ma père moi. Mais la mona rande maman na papa na za belge bemba salo ba bien za rappel métis. Yango to saki identité. Yango to saki don identité. Toye babango nanu. Toye bananu bango nyoso bokota ki ndenge ni na Congo. Toye bananu bango. Merci beaucoup. Pesa message à politiciens, ba congolais, ba tout. Au batala biso pesa un message na ba juste botala. Message des alliés ba politiciens botika ko manipuler petit peuple. Botika ko manipuler ba pauvre ba peuple bazo kufa banzala. Botika ko manipuler bango, bokabola bango na président na bango te. Bozo bomba bango nzala de plus en plus. Bino na bandaku na bino bozo na ba provision. Bozo na ba provision ba carolate ba tenovate bozo tia ba choko. Peuple wana zaki ma komela, zaki na courant. Pendant ce temps, tous les politiciens bozo la kata parlement, bozo na Kabila. Si les lobos bozali, bo abouti rien na peuple wana changu. Botika ko manipuler petit peuple. Bosangisa bango na président na bango. Jeunesse ba kabola bino te. Bozala manipuler la politicien te, botelema jeunesse. Bozala manipuler la politicien te, sont des aventuriers. Bazo pakola ba carolate na ba tenovate. Lelo mo la jeunesse yani wenga soto lobi bo ba vie robete belete. Mais soki ba tchaki ya musique ya bo tala ba vie. Ba komele ba so na kuna ba nini ba vie. Tala ba vie mati. Peuple ndenge nini oyo. Peuple ndenge nini bozola la wapi na ba bar to na ba cimetière. Tobino boza peuple étranger. Comment bazo bomba biso bino bozo tala? Peuple bozo la na babar, bazo bomba bana mboka. Babadi ko bomba biso na ADF kuno na est. Ba konte sikoyo. Tile Kinshasa. Boko tika na banani. Bola muka. L'ère est grave, bola muka. Prenez-vous en charge et tiens qui se gagne dans le bakango. Ba kitaba mata identité photo yeba moko na moko. O uta wapi tata na yo nani, mama na yo nani. Moïse, maman na yo nani Moïse. Oh. Sorry vraiment, merci beaucoup bah mission la mission la biso va finir raté vraiment donc en tout cas mesdames demoiselles et messieurs. Comprenez vraiment les gars combattants qui na méchant les lots sola qui mboka na biso Congo en tout cas moko yo ezalo mboka Congo mboka politique ya Congo comme lokola mibali mpiaka no moni mobali za mpiaka ana zuwa makazi pona mwasi na ye ya moni ba congolais peuple comment na zuwa donc olingi étranger te na mboka na biso. Peuple congolais comme le roi mobile mpiaka siko azana zuwa ya makasi so comme na mbongo nde makamususu peuple congolais azana mpiaka aza pe na zuwa makasi ya mboka na ye tolingi étranger te pe tolingi congolais na place ya Congo. Mesdames, mesdemoiselles et messieurs, tokomi na suka kimia ya Yesu Kristo Masia e ngelo ba famille na bino ozuli baku ya ta l'émission oyo yo nezo intimider continuer ko intimider
continuer ko intimider biso toza to ko sala musala to ko la musa peuple la muka. Ah, merci na maman del Yombo pour la suggestion na etukanga etubili pour na bana babwa kama ba autiste ba trisomi bandundu maman na zakana bango merci na batu tout bozakali baku ya hôtel émission na biso na na songo mba pour na mino lenga kombata parti nzokolelo za ina kanda ya makasi komuna ndenge ba congolais ba kosila ba étranger ba sisi biso kimia engela maboko na bino na mabota ba bidon soki nzambe te biso na ebite